Voilà, merci, bienvenue, bienvenue à vous tous. Salutations à vous tous partout, vous êtes branchés, connectés. Je suis Boloa à la présentation. Esengo eza toujours ya koyeba te boza très nombreux branchés, connectés na congodialogue.com, site ya babonne manière. Merci na confiance bozopesa biso. Oyebi ke soki nano osabone te na Congo Dialogue, please kende kaka na YouTube, kende kaka na Google, beta kaka Congo Dialogue, kende na YouTube, na coin wana omona bakomi s'abonner to s'inscrire, en anglais to ba to subscribe. Oklike kaka wana, okotika email adresse na yo directement. Any info, any information, une information eza toujours na actualité, bozanga te kozala yango toujours, kolanda yango. Site ya babonne manière, congodialogue.com, et puis émission ya babonne manière. Je suis Boloa l'international wa bino yo, en partie ya Afrique du Sud. Merci. Numéro na biso eza 0027 61 016 32 85. Bien sûr ekozala affiché. Tika napesa merci na bacompatriote nyonso boza na libanda ya mboka Congo, diaspora mobimba, mpe napesa merci na bana mboka nyonso boza branché, connecté na 4 coin nyonso ya mboka RDC. Soki bozwiki baku ya kolanda video oyo, boyebi tokomi déjà na presque na katikati ya mbula oyo tobandaki ya 2018. Élection to élection te, ekozala to ekozala te, mais nano tomoni te, tokomona ya mingi, parce que ti tokóma décembre, il y aura des choses oyo mosusu peut-être ekoki kodistraire biso, oyo mosusu ntango mosusu ezokoédifie biso, oyo mosusu ntango mosusu ezokolalisa mpe kolamusa biso. Mais souci na biso eza toujours tomema na bainformation, baactualité politique, actualité éducationnelle, actualité culturelle, sportive et pourquoi pas actualité aussi religieuse. Toujours dans Congo Dialogue. Merci. Fama Francine Nguembe de la Belgique, c'est elle qui est la coordinatrice, n'est-ce pas? Il y a site oyo www.congodialogue.com. Bolo wana linga na informer bino boye. Na minute oyo, oyo eza na actualité, honorable Zachary Bababaswe, hein, le Mola, alongo na MP, alongo na majorité présidentielle. Zachary Bababaswe, Zacle, l'honorable, alongwe na ye, abimi na ye na kati ya majorité présidentielle. Mpo na nini? Pression to ndenge nini? Azwi bula bien to ndenge nini? Selon bainformation tozwi, il a été report que azoke rejoindre Moïse Katumbi, apporter main forte, apporter connaissance na ye na Moïse Katumbi na plateforme oyo babenga la machine, entre guillemets, ensemble oyo eza fondé par Moïse Katumbi. De émission elekaki, toeslakisaki bino liste ya cabinet oyo Moïse Katumbi asali mpona koformer, kos'apprêter toujours na oyo etali élection 2017, candidature na ye. Vraiment, il tient à être toujours président de la République. Mais na minute oyo, l'honorable Zakari Bababaswe alongwe na ye majorité présidentielle, autrement dit abimi na ye na kati ya PPRD. Moïse Katumbi ayambi Zakari Bababaswe. Nakobalanse bino, bolanda bino moko. Pourquoi Zakari alongwe na MP? Pourquoi Zakari Bababaswe alongwe na majorité présidentielle? Il a dit qu'il est libre. Zakari Bababaswe pa pupoli na ye Joseph Kabila, pa pupoli na ye majorité, abi aza ne libre parce qu'il appartenait d'ailleurs na organisation mosusu, il est toujours consultant kuna, mais eza problème te à se rejoindre de majorité. Ah, grand prêtre Zacle, l'honorable Zakari Bababaswe, je te salue en passant. Je crois que okolanda vidéo bisika ozali. Naina informé na badiaspora nyonso ya mboka RDC oyo baza mpe libanda ya poto, partout bozali branché na Congo Dialogue, Zacle a confirmé retrait na ye na majorité présidentielle. Alingi na ye rejoindre la machine que nous appelons plateforme Ensemble à Moïse Katumbi. Qu'est-ce que vous pensez na retrait, na démission, na ndenge Zakari alongwe na ye? Napesi bino nzela, clavier eza na maboko na bino. Qu'est-ce que vous pensez? Zakari Bababaswe, vrai politicien? Zakari Bababaswe, opportuniste? Zakari Bababaswe, grand prêtre? D'ailleurs aza d'abord prêtre, n'est-ce pas? Azala na ye prêtre, aza boss, aza na chaîne ya télévision na ye. Alors toqualifie na nini? Il est libre, il a raison ou il a tort? Que pensez-vous? Merci na bino ba téléspectateurs, amis internautes, fidèles branchés na congodialogue.com, na émission na bino Espace Dialogue avec moi, Josué Bolowa. Natiki biso to réfléchir ensemble. Bolanda clip oyo Zach la salle yango lelo. Je crois que si tout va bien na émission kolanda biso, tokoluka tobenga ye en direct Afrique du Sud au travers le téléphone nde tosalaka kaka. Tosalaki wana Boketshu ya Yambo, tosalaki wana, tosala wana mpe na ba homme politique mingi. Yo mpo olingo participer, benga biso ka numéro wana. Tu veux participer, faire voir, entendre ta voix au travers de cette émission, vous êtes la bienvenue. Obenga numéro ya petit écran, tos'arranger dans moment nini okopesa mpe point de vue na yo. Ça, c'est l'espace dialogue, là la réflexion et la connaissance se rencontrent. Merci na grand prêtre mère Francine Ngembe de la Belgique. Merci na El Picasso Pierrot, grand sponsor officiel pe partenaire ya makasi ya Congo Dialogue, ya campagne Congo Dialogue TV pe Congo Dialogue Radio. Ye moto asoutenir biso, asunga biso vraiment po ete yo mpe so olingo participer, soutenir biso, soutenir nga parti Afrique du Sud, Josué Bolwa, benga numéro, n'est-ce pas? Tokende kaka toujours mosika de façon que information epanzana na mokili mobimba, parce que mon peuple périt faute de connaissance. Zacle contre MP, majorité présidentielle. Grand prêtre Zacharie Bababas, honorable, alongwe na majorité présidentielle, abi aza ne libre. Moto akangi kuta aza te, pa kotambola ne libre. Ala aza libre comme ça, sala mambo alinga sala na ye. N'est-ce pas? Merci. Tokomi na suka, bobenga. Bolanda Zacle, pesela, olongwe mpo na nini? Bolanda, merci. Master, likambo nini yango naoyoka ba réseaux sociaux? Donc Zacle, Zacle alongwe, Zacle alongwe, naka nde important boye. Oh, mais soki bino bakonzi ya majorité boyebaka naka important boye, mbele bopesanga ata poste, ata ya nazalaka ata portier mpo na majorité présidentielle mpena. Donc ata kokombola parcelle, nakombolaka te, nazalaka na fonction te na majorité présidentielle. Bato bazwa mbongo ya majorité présidentielle, oyo banduka bomengo ya majorité présidentielle, balongwa, bazwa baposte, balongwa, bakenda, bosala bango rien, moto atunaka mpe bango te. Nanga Zakari kaka moto oyo na kati ya majorité, ntango bokabolaka balare na majorité, nga azalaka kuna. Boyebisanga nano, na majorité nazala na fonction nini? O chargé ata ya membre ata ya commission des jeunes, o ata membre ya commission ya matiti mboka, naka membre eloko te. Est ce que nakozala mpe na mwa liberté te? Liberté nanga ekomi na kaka bondeni, hein? Joseph Kabila mpe atia biso singa na kingo te ke o botikala kaka lokola ngai nazala moto ya bilima, nakozala moto ya bilima ntina kokufa. Mais membre ya majorité présidentielle, la politique eza baalliance qui se font et se défont. Jacques. Est ce que ntango baopposant bauti pa Tshisekedi kuna, baye kokota na majorité, bakomolia bomengo, bakomolia bambongo lelo, bolobaka na bango te pwani? Zakari, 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 seke naza important na bavie na bino. Alors ta bato oyo, liberté na ngai na kaka te, naza libre ya kosakana te. Sur le plan de droit, sur le plan de droit, naza awa na nzuka ma famille, député ya parti okoma nango ULDC ya Raymond Tshibanda. Na démissionna na parti te, parti mpe ebengana nga te. Sikoyo sur le plan de droit, bino bobeta masoni. Sur le plan de droit, naza wa député ya ULDC, groupe parlementaire Terre d'Avenir. Est ce que boyoka sango Terre d'Avenir ebengani ngai to boyoki sango ULDC Raymond Tshibanda komi mokandaki naza so député na ye te? Boki mpe bavi na bino ko na répété, baoyo bazwa bomengo na majorité présidentielle, bazwa bambongo, baposte, batonga bandako, bazobotola kutu bandako ya bato lelo, me balongwe na bango, bokolandaka bango te. Ngai na majorité présidentielle, moto oyo zéro, naka na fonction te. C'est-à-dire mama oyo amoni mama atekaka nguba na coin wana, balingaka Kabila na coin, mama moto asimbaka drapeau nanga to nde moko, naka na fonction te. Nazalaka na fonction ata moko te na bastructure ya majorité présidentielle, ata o membre ya commission d'enquête te. Donc nakolongwa kutu ya pepele sous fois 100.